Shalom, shalom, bien-aimés, dans le Seigneur na pesi bino mbote na kombo na Yesu, na losambo oya tongo. Bien-aimés dans le Seigneur, le matin c'est le moment de tous les secrets spirituels. Bien-aimés dans le Seigneur, ce que nous qui était au découvrir secret au komona ndenge bongo na yo ndenge ekofungwa mambangu pete tongo ezali moma moko. Moment, l'ère des pointes spirituelles. Alléluia. Zambe azaliko renouveler bonté na ye na bongo na biso tongo nyonso. Ezali moment oyoke biro ya Zambe efungwamaka ayambaka sans audience, ayambaka sans protocole. Ce que lingete mbaka molayo ekende mbangu ndeko nanga lamukaka tongo ango ezali tango nini malgré que oyo tozali kosala tango susu tosali yango na leta. Mais bien aimé ezali kobanda 1h du matin 6h avant le lever du soleil. Bien aimé dans le Seigneur, ceux qui ont lingi kutana na Nzambe azokamwa azolobake nazomona kuta ata mutu moko te azali koya mpona ko invoquer kombo na ngai na tongo. Bien-aimé dans le Seigneur, yango ezali prière ya tongo na mosali na bino motei Philippe na mikro na tongo la lelo afin que toyeba koluka Nzambe na tongo oyo tomona monene na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, mais avant yakobanda kobondela, avant yakobanda ko invoquer kombo na ye tokoyeba kotanga maloba na Nzambe na mukanda. Il y a un Chronique chapitre 4 verset 9 na 10. Tosito bandaki déjà tozali ko développer ango na tongo nyonso na tongo oyo toye ko développer ango tokozongela pe susu ba partir susu oyo exploité te. Mais na tongo la lelo la Bible dit ceci: Jabet était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabet en disant: c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Jabet invoqua le Dieu d'Israël en disant: si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. J'avais la soukuana, et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Bien-aimé dans le Seigneur, Tobandaki, Naïsaki Vino Yango, Yango Tobandaki était Jabed, Azaki considéré, Ndegeyo osa considéré. Mais il faut y avoir que on a considéré mes vies nous allons commencer vie ya souffrance ya misère ya tango ozalaka yo moko kolela na kolela mais nazo comprendre te mais vie yango ndenge ni po ete mama na ye apesa kombo ya mampasi kombo ya pasi. Bien aimé dans le Seigneur ba kombo ezolanda yango tokoyeba ko bonde la susu ete Nzambe adelifraka biso na ba kombo otolata ba kombo oyo ba boti ba pesa ba kombo otozi na sena moi oyo. Bien aimé dans le Seigneur, alléluia. Mendeko oyo il a pris la conscience. Alléluia. La prise de conscience na tongole lelo na mutu nyonso. Prise de conscience ya situation na yo ndeko. Hayeba kiko bonde la Nzamba moni que trop c'est trop pas c'est l'équipe. Na salane mais na tongo ndeko nanga n'avait chapitre 10 et le but que Jabed invoqua le Dieu d'Israël. Ba le but que Jabed a priaki. Ba le but que a invoqué qui ko invoquer ezali ke ozosenga secours ya moto ozosenga appel ete Nzambe akota na vie na yo Nzambe asala yo obundani mingi ya mambote ezoya te obundani mingi situation ezali ko se décanter te yango nde il faut to invoquer Nzambe mais secret de konanga komango tina ba mire ya ndako na yo nyonso na mutu ambeto ke secret ya Nzambe pwete ozwa Nzambe facilement na tongo avant le lever du soleil. Bonde la Nzambe Luka Nzambe tangwana yakasi il faut se coucher par terre. Oh là là, il faut se prosterne-toi. Bien-aimé dans le Seigneur, s'il faut que lela moment na tongo wana koyana ma prière ya motote na tongo koyaba prière ya motote. Bien-aimé dans le Seigneur, yake na kombo na yo alingi to invoquer kombo na ye. Ésaïe chapitre 64 verset 6 c'est le but que bonjour l'amkana tongo mon côté azali ko invoquer kombo na ye kombo ya Yesu. C'est le nom de Jésus que nous devons invoquer le matin. Jésus sauve-moi, Jésus kota makambo na nga
pesa kimia na libota na nga, pesa kimia na mwasi na nga, pesa kimia na mobali na nga, tala bana ndenge bakomi, tala situation na nga, yo moko moto yebi situation na yo. Alobi boye, alobi ete si tu me bénis et que tu étends mes limites, tala ba limite batie la biso ndeko na nga tozali kobondela na tongola lelo que Seigneur étend mes limites. Na kende mosika, na mona mosika, na kende pe lokola batu nyonso eli koloba o prospérer, eli koloba ozala stable na vie ndeko na nga instabilité esila situation wana esila obika na maladie wana limite yango wana que tu es limité par la maladie, tu es limité par les célibats, tu es limité par la précarité, tu es limité je ne sais pas par quoi. Yo moko moto yebi vi na yo yango de bondelete Nzambe alongola yo na ba limitation nyonso na ba blocage wana yango ndeko oyo abondelaki ke Seigneur olongola nga na ba limitation na ba blocage. Nazali ko avancer te, nazali ko avancer te, nazomona vi nanga ye mokonde azu conscience wana ndeko nanga soko azu conscience te ya likambo na yo mutu moko te akoya kozwa conscience ya bapasi na yo na place na yo aza te. Ningai naza te, ngai naza na ngai kaka prof nazotangisa kaka nalakisi yo. C'est à toi maintenant de mettre en pratique. Alléluia. Pas limite. Si tu me bénis, mais la parole de Dieu nous dit que il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Éphésiens chapitre 1 verset 3. Yango siko yoko ya na tongo tongo Seigneur. Ba bénédiction la yoana. Oyoso o pambolanga dans les lieux célestes. Seigneur tikete e moni sama na bomo inanga. Papa kitisa yango bénédiction nanga par nanga. Nazwa par nanga yi papa. Et c'est manifesté. Yango tokoyeba ko déclarer ko senga à l'existence des choses qui n'existent pas encore dans ta vie. Libala wana, santé wana, okoyeba ko senga ngo epai na Nzambe. Si ta main est avec moi, ndekola ngai eloko evandi susu awa. Que est-ce que le boko na Nzambe zakana yo? Ozakana Nzambe. Ou bien to ganga na biso ka ko ganga kaka. Est-ce que osana Nzambe? Alors que si ta main est avec moi, Seigneur, papa, que ta main soit avec moi. Seigneur, notre accompagné, avec Dieu, tu feras des exploits. Sans Dieu, si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne suis pas dans la souffrance, précarité, misère, galère. Papa, oublie la souffrance, bonde la kango par la prière, et non n'a pas souci, n'a pas émotion, non. N'a pas sentiment. Ah ouais, tozon kanzame n'a pas sentiment. N'a pas émotion, t'es ndekonanga. Si tu me préserves du malheur, qu'aucun malheur ne m'arrive, Seigneur. N'a koufate. Est-ce que Tokoko yate que Seigneur, au nom de Jésus, je ne mourrai pas. Au nom de Jésus, je vivrai. Au nom de Jésus, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Dans des prières, passage oyo, et même abisso, na prière na tonga lelo, baki lokola bakufi, pour la bolingo na ye, ala musibiso, lelo tozana bombo. Seigneur, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. Alléluia, Nzambe abombo nanga, ebele bakufi na butu ya lelo, ngai na kufi tenga na zala bombo, tika na kumisa yo, tika na sanjola yo. Alléluia, Nzambe abombo nanga, Nzambe obateli bana nanga, Nzambe obateli foyer nanga, obateli famille nanga, abana kumisio na tongo la lelo, tongo, moment ya kwa dore Nzambe, moment ya tongo, les grands secrets, les grands mystères, et zana tongo de kolanga, beauté ya Nzambe, et se renouvelle à kana midite, et se renouvelle à kana pokwate, et se renouvelle à kana tongo, tongo, et zali na mystère, yango la mukaka kola laka, loko la fainéante, la mukaka loko la ba commando, la mukaka loko la ba guerrier, yake oluka au monde ensemble, ozala na soif wana Nzambe loko la Moïse, que Seigneur, na tongo oyo, nalingi na mona, bomo na ngai pe échanger, nalingi na mona, na bota pe, nalingi na mona, papa, nazwa pe, mukanda na mboka oyo, nalingi na bika na maladi oyo, na boyi maladi oyo, papa na ye epai na yo, yango tozokumisa ye, na tongo la lelo, tozoko éleve kombo na Nzambe, élève le nom de Dieu, élève son nom,
Son nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, et au ciel et sur la terre, et en dessous de la terre, et dans ces siècles, et dans le siècle à venir, le nom de Jésus. Seigneur, vanda katna motemananga, vanda katna bomonanga, papa koza katna bomonanga. Bien-aimé dans le Seigneur, Tozobel la règne naye, Seigneur, que ton règne vienne, na bomonanga, nanda kunanga, na nyonso nazali kosala, papa yonde au régner, yonde son contrôle ya nyonso. Alléluia, que ta volonté soit faite, bien-aimé dans le Seigneur, na tomola de l'eau, Tozobondela que Seigneur, que ta volonté soit faite, volonté na yo, volonté à bandokité, volonté à satanate, volonté à démon mon côté, kaka volonté na yo, Tozokumisa ye na tomola de l'eau, to pamboli monene na ye, azali nzambe unen, azali nzambe azali kobongwana, soki mukete, tomola de l'eau, bien-aimé dans le Seigneur, le moment d'invoquer Dieu, le moment qu'invoquer na linga la toko ko le bango ndengane, ko bele la nzambe, peut-être moana yangwana ke to bele la nzambe na tongo la lelo to bonde la nzambe te mais to bele la ye na tongo ezali moma ya ko bele la nzambe ezali moma ya ko bele la nzambe na ba pasi na biso na mikakatano na biso ezali temps ya ko bele la nzambe haleluya ndeko nanga na maladi wana bele la nzambe haleluya tozo bele la ye na kombo na ye kombo na Yesu. Alléluia, le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout nom. Alléluia, la combo na Yesu, nabanzoto na biso, dans toutes les circonstances de nos vies. Béléla Yesu, alléluia, dans toutes les cellules de nos corps. Alléluia, béléla Yesu, alléluia, dans tous les organes de nos corps. Tozo béléla Yesu, nabana na biso, tozo béléla Yesu, alléluia, nabandaku na biso, tongo oyo ezali moma ya secret. Moment ya secret yango de Jacob akoma Israël na tongo tango tongo elingetana ma mystère esalemaka alobi que si tu ne me bénis pas nakotika yote. Alléluia yango ayebaki kopambola ye na tongo wana alobi que tongo elingetana na linga ke de tongo nde avant tongo etana yango de tango bayaka ko distribuer ba bénédiction ba protection habitika na kenda alobi pambola ngai kaka. Est-ce que mon côté a coco bote dans la tombe de l'eau? Nenge Jabet alobaki que si tu me bénis, alléluia, point yaliboso, yangwana, oh Jabet alobi que si tu me bénis, papa na tombe de l'eau, bénis-moi Seigneur, na vivre bénédiction nanga, et allez dans les lieux célestes. Tu nous as déjà bénis, mais elle on va dans les lieux célestes. Et comme dans les lieux physiques, dans les lieux matériels, na vie nanga, papa par nanga, la bénédiction nanga, elle s'est concrétisée, elle s'est manifestée, na bomo nanga, na tongo alelo, deko nanga lala, tolo na yo na se, bele la zambe oyo, lela maina misu, prosterne-toi devant ces dieux, agenouille-toi, priez les aboko, kosalango, yako, na position à ma bête, position, yamala, Seigneur, bénédiction na yo, et sopana, katna bomo inanga. Dans Jabez alobaki que si tu me bénis, mais toi tu nous as déjà dit que tu nous as déjà bénis, papa, wapi bénédiction nanga. Wapi bénédiction nanga papa, eko kisama, alléluia, Daniel akede ki kobondela, ponani poete amona ki ete, tango oyo nzamba lobaki ete, bako bima na esclavage, ese kokaki, et Daniel aklobaki que Seigneur yonde muto lobaki, 70 ans, eko koka, soke koki, yangonde oko bimisaliso na bohum, mais nini, ezali kosala ete, tokanga masus na bohum, yango nzamba yoka le sambo na ye, dans le premier jour, de kolanga, yesu masi aseaya, pona ko bikisa biso, pona ko bilisa biso, na bohumbu ya satana, ozo sala nini, alléluia, na stérilité, ozo sala nini na célibat, ozo sala nini na précarité, ozo sala nini na ba difficulté nyonso zanango, belela, ye tozo belela ye, tozo bondela te to belela ye, Seigneur au secours, ko implorer, ko invoquer eli ko loba kosenga secours, alléluia, Seigneur secours-moi, afin de retrouver bénédiction nanga, oh c'est baki ko bénir biso dans le lieu céleste, yangai papa, par nangai Seigneur, amona par nanga.
Alléluia, ce que ça dit libal. Dès qu'on a le baquet, non, na tongo le papa, na mon la prospérité nanga, na mon la libala nanga, na simba yango, na mon la stabilité nanga, na simba pe mukanda nanga, na simba pe mwana, ba prière ya boye sala kande na tongo, tongo, alléluia, le temps de tous les mystères de Dieu, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, oyo oyo koyo ka prière o. Betelango, tindango pepa muninga, hayeba secret oyo, secret salakana tongo tongo, alléluia. Marc chapitre 1, verset 35, Jésus-Christ, en tant que Nzambe, menanzoto oya bomoto, abandaki kosa la secret oyo, quand il faisait encore sombre, alléluia. Alléluia. Habi marki. Hakedeki kobondela. Tangba yekoli basali kolamkana tongo babandi kolokoye partout azate. Azali kolotokuna na désert. Oh, akideko bondela na tongo. Poete ye en tant que Nzambe. Hayebaki secret wana. Yola la kakati. Tongo etandela yo kaka. Non. La muka. Tongo alelo. La muka. La musa masina yo aza pembe na yo wana. La musa mbati na yo wana ke. To bondela. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, tongo, alléluia, zali tongo, et yakwe, invoquer Zambé, alobi été, alléluia, si tu me bénis, si tu étends mes limites, Seigneur notre Dieu, longo la limitation, non se zali katna dinama, tongo alléluia, bondele pananza, papa, longo la, ba blocage, non se zali katna dinama. Et zali tango to zali ko invoquer Zambeli koloba tozo senga secours na ye papa yaka longo langa ba limitation nyonso ba secours ba blocage nyonso we zali katna bomo nanga longo la yango papa longo la yango papa haleluya longo la yango papa longo la yango na tongo la de ba limitation nyonso zali katna dinanga papa longo la yango na tongo alelo tongo alelo ba blocage nyonso papa ba blocage nyonso et longo katina dinanga alléluia papa alléluia ba blocage nyonso ba limitation nyonso et longo Nzambe langa tala ba limitation na finance tala limitation alba ke yoko ki ko avancer te non papa na yepete longo la ba limitation nyonso longo la ba limitation nyonso papa alléluia Nzambe tata loboko na yo étant mes limites papa je vais aller plus loin avec toi Seigneur je vais aller plus loin nama kamnyonso nazali kosa yango Seigneur na vivre la prospérité la stabilité Nzambe langa dongo des moments oyo ke bazali ko invoquer alléluia bazali ko invoquer alléluia Nzambe alléluia belela tango ya kobelela papa au nom de Jésus-Christ papa vina échanger au nom de Jésus-Christ alléluia na mona loboko na yo kosala makambo mine kosala makambo ya kokam bien-aimé dans le Seigneur j'avais à continuer alors que si ta main est avec moi alléluia ne konanga toujours sans la gloire de Dieu sans la présence de Dieu mais la présence de Nzambe katna bomo na biso alléluia bien-aimé dans le Seigneur na bomo na yo na ndaku na yo tokoma ko juger bato na bandaku na biso sans la présence de Dieu soki Nzambe azali katna ndaku na yo divorce ezali te ba divorce eleke ba division eleke ba konswana eleki oite tozangi présence ya Nzambe ba prière tokoma ba prière kauka ba prière ezanga présence ya Nzambe alléluia tokoma ba prière sans adoration sans louange na ba prière peut-être tout le monde la présence de Dieu c'est la présence de Dieu qui peut tout changer alléluia et comme amina mukada psalm que avec Dieu nous ferons des exploits alléluia bien-aimé dans le Seigneur papa na yena tongola lelo peut-être avec toi na sala ba exploit na bomo inanga na vie nanga na vivre ba mietete na vivre kaba makamumikete mais na vivre makamuminene bien-aimé dans le Seigneur tozo bondela na tongola lelo alléluia avec Dieu nous irons loin bien-aimé dans le Seigneur sans Dieu tozo monake ozo baluka kaka place moko wana peut-être présence ensemble ezalité katna bomo na yo na libondeli na yo et la présence ya Nzambe na nyonso ozali kosala otambola na ye azala na ndaku na yo azala na nyonso ozali kosala sans la présence de Dieu yango nde tozomona makambo nyonso ezali bloqué alléluia bien-aimé dans le Seigneur alléluia alléluia que si tu me préserves du malheur en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Seigneur, préserve-moi du malheur. Qu'aucun malheur ne m'arrive. Qu'aucun malheur n'arrive à mes enfants, ni à mon foyer, ni à ma famille. Qu'aucun malheur ne nous arrive. Seigneur, nabana na yo. En tant que serviteur na yo, papa. Malheur mon côté est comme la bango. Malheur mon côté est comme la bango. Et dans la peine à libota nanga na bombo nanga.
afin que to vivre na souffrance était papa yaya yozo vivre na souffrance mais yozo mona nzambe te alléluia yakana tongo de le moment de tous les secrets biro ya nzambe fungwami na tongo nya pas de protocole mutu nyonso kota ndenge olingi. Alléluia. Yango nde tongo ezali moment ya ba secret ya nzambe atika porte na ye fungwama mutu nyonso oya kobelela kombo oya te moto na tongo te yakake Seigneur na kombo na Yesu papa na bika kombo na Yesu to ya kobelela kombo na Yesu prête Seigneur pour intervenir afin que souffrance ici là afin que pauvreté ici là afin que banyongo ici là bato susu bakangama na banyongo euti epa ya satana. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur bamsusu ke okoko simba mbongo na maboko te uzosala msala malam mais uzobona ke mbongo yango kutu ekendeke wa oza kutu atana 100 € kaka ya pamba te na réserve. Bien-aimé dans le Seigneur diable avanda bongo mais biso totika ye toya kofunda ye pa na nzan na tongo lelo toyebisa nzambe ke papa tala diable akota kati na ndako na nga papa osan charger na ye papa nalingi kovivre sous na souffrance oyo te elikoloba ke toye eza lokola mwana okeye pa tata na yo okota libala ya pasi okeye papa tala na libala ndenge nazali papa fasi ezali papa kolia eza te papa tala badoléance na biso nyonso tango ya kolobela yango epa na nzambe yango toya teleme lokola bamandiante maza papa na biso ndenge alobaki jour wana ete eza lokola mwana oyo oke bakangi yo na prison mais tango olingo lobela tata okoyebisa ye na mongongo ke en tant que mwana. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Tokomi na suka ya prière ya tongo lelo tobandi kotika journée na biso na maboko na nzambe pe tobandi ko bénir journée na biso Seigneur journée na maboko na yo yote mutoloba ete Seigneur notre Dieu que c'est la journée que toi tu as faite qu'elle soit pour nous Seigneur une journée de joie une journée d'allégresse une journée de paix. Alléluia nzambe une journée Seigneur de bonnes nouvelles nazali ko déclarer ba bonne nouvelle na journée nanga nazali ko déclarer sécurité protection yanga ya famille nanga au nom de Jésus-Christ. Nazali ko déclarer alléluia nzambe alléluia nazali ko déclarer Seigneur notre Dieu de bonnes choses. Alléluia pona bombo na biso. Alléluia alléluia au nom de Jésus-Christ. Alléluia annonce-nous Seigneur lumière na yo briller na kati na journée nanga papa. Alléluia que je vois le bout du tunnel Seigneur. Alléluia alléluia je déclare l'excellence pour ma journée l'excellence pour toute ma famille. N'a déclaré l'excellence n'a déclaré la domination la supériorité sur tous les esprits maléfiques. Au nom de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, amen, amen. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te bénisse et te garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce en abondance. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers toi et qu'il te donne la paix du corps, qu'il te donne la solution à tous tes problèmes, qu'il te donne tout ce dont tu as besoin pour ta vie et pour la piété. Alléluia. Bika loboko na nzambe, bika monene na nzambe, to vivre nzambe monene, to vivre nzambe ba mietete, to vivre nzambe oyo azali nzambe na bomba. Alléluia. Na kombo na Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, toi aussi ici, to kokutanaka tongo nyonso moma ya secret ya nzambe ete toluka ba solution na ba problème na biso. Soki na yo s'abonner na yo, ba s'abonnaka mbala moko soki pe oyebite tout na pe moninga nekolanga sala pe commentaire na yo afin que commentaire na yo esunga utususu tant tokomi wana tokomi na suka tokutani susu mokolo susu ya mystère ya nzambe ya lobi ya tongo na kombo na Yesu. Amen amen.